na chaque fois keba lokolo apota okobatela ngo mingi mena suke ko bete pe libaku et sambuso na suka pe tout moli pota ni solo corona et tiki mna mo masolo ba solo ba arme nucléaire o arme nucléaire kuna batomba ki bangba beta ngo ko panza biso or ngamo na zo diriger ngamo pe na tombokela ngame to saka nanga ça va périmètre à même âge nanga tina zo pousser na komoleka na ba 40 quelque na zo kende suspect côté na zoto. Un jour, moi, je me suis dit que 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 pour remarquer ba pourquoi ndako ba kuma minene lokwa toliaka bango te bana fier lokwa confirmer ye ko boyeba miko to lexa bien na moto au côté na boula cochon École ba Africa TV tozo continuer kaka ni masolo na biso na école on a bengaka école na bengaka école parce que ya ba schéma ya za ba méthode o apesa ba tactique o apesa ba tuba comprendre ba tuba fungwama et là ba tumususu ba bloquer ba tumususu ba kanga ba zo comprendre te idée ni ne sengali vraiment schéma ni ne sengali pour a débloquer na situation auto za compliqué ba tozo mona te o ba kosala o za école ngana bengaka école pasteur John mutaba schéma mutaba tactique tozana a tozo poursuivre émission na biso pasteur ni nokoloba na minute oyo par rapport ya souffrance oyo koti mokili mobimba. Bon, souffrance et koti mokili mobimba na ndenge ya kobanga nde likambo ezopesa biso somo pona liwezo ya noki. Toyebi ke tosaba wait. Mais ko liwe ko liwe bonga ko kufa brisque ça oyeba mais liwe ya ko lakana ko kebisa isa parce que danger. Kambo ebi mel biso brisque. On ne va pas chef faire quoi besoin de voiture moko vitesse prince ça plat bon si tu cas boé c'était moko quoi directement quoi liboso na bino pe moko solo temezati donc il faut que ça là tout simba fait malam et puis boké ba po comprendre ka pour éviter danger sinon tant bon ça là tourno beaucoup problème est ça wa quand on a so ba chef na so continent ka coronavirus et un maladie net maladie nyonso mais bimina mu pepe mon ba faire comprendre mais quelque ba tu déjà on dit qu'on comprendre net na ba Chine sur l'Inde, il peut payer mon suspect à Europe, 9000 déjà comme moi, yoyebi. Mais la plupart des maladies, ceux qui ont un temps qui na poko. Oui, mais c'est quand tu es bandé, tu es mon frère. Tu es abattu. Est-ce que maladie oh et quand on est abattu? Est-ce que banyama pe ba plexi bango ko bimate? Fa ba plexi pe banyama ti ko bimate pour corona ko zonga na biso pesi repos. Banyama lokoso libalela fulu, bitambola tambola, mbwana binazui. Bakuta ina mbo ba voice ba tunani to ande mbo kuno kutena corona ndi mutuna kufa na corona excès de kusola na mbo pa mbo mindele ba mba troko ma ba lina basi pomba mundelo mo pena so pesa mutune biso ndimo mba lingana soko yebi to ko kazuwa mbo so pesa bisi na mutunga mama na ngali bale kufa lingi ko lekanga risque umape mzo ande mbo atkena corona mutazaki na mutuna kufi mbo komi yenga tombe no kuta ba renya mbo na ine logo biso bakuta na bakwa gambela bana bakwa tu refel ko tese ko te ba ma ba mbo sisi corona sense muninga na mbo tanga keso kutena corona ba pesi mi corona so ezongi mais ça se comprendre il faut faire attention faut prévenir donc moni mikolo nga kutata ngungia singa pona boma ikeba yo na beta mbata na corona na mito compare na lo bawana j'ai déjà famille période ça la période moko kengela mais ngande ce que on a solo ba côté nyoso na ko ndima corona mais so ibo moni soso ya corona boyela ngai quand on entend ça moni sosa corona pardon ilangai sosa corona libata corona yelangai pas consulter te bare bande na ibisa ka kosi ko sosa yebanaka ngana yebi yango bien so moni babiki sosa sans corona yelangai na ibisi yo pour jamais na kutika sosa kufa na libata munene pisa sinzaleza wozana corona so zana ndeko zana poto azana ngombe ya corona lobana yebisa nganga mona baba chela ngai so na nini bana ona bimsa mikanda na sauver na bisauver na bedoki corona pana ngaji so moni mbongo wa corona koli angote tindela mbongo wa corona tu ça comprendre yela mbongo wa corona on avait pasteur na biso mais ko ku faisait droit ya vie si ko na so kam qui ne risque rien à rien ko ku faisait moko ya droit ya vie to boya kango to matato kita to kuta nango vie eza yo nanga te to senga ba chabiso ko cha
toujours répondre invitation c'est lo kolo mukindenga chela biso mais mutu muta santaka comme si ye monde zo diriger ye or ngamo na zo diriger ngame ngamo pe na tombokela ngame tozaka nanga ça va périmètre vie ndeko nanga na pesa conseil na conclusion to banga munena nzambi po makamuso aloba o to yoka ikumu kupusana côté ya mesaka teto c'est la corona to banga même âge nanga tina zo pusana ko moleka na ba 40 quelque na zo kende suspect côté na nzoto un jour mona matome lembi atana bombi suka pembe na yombo mwindu matame ko dessiner na matana kita na zo ke nuna ki bon pakezo ya match ninyo ko ma finalité tous les bébés babandi no ko première minute 10 minutes bana ba 10 à 15 ba soko ba 25 minutes soko bina ba 25 à 30 ay ba ko na 45 minutes faut que ne mi-temps yonanga na ebité na to soko ti deuxième mi-temps soko moni tous les cocos ba ko na finale finale ata bo chebité bo ko na prolongation suka tirobi moko fa kende soko nunyo ko mi koko to beli to ko kufa na sakiti na zo schéma tous les papas ba ko mi demi-finale à vie biso ba quart de finale et comme polo longwe na ba no ba schéma vie donc na vie keba ato pesi confesse na nyeso rozanango un jour boko kabwana et biso bo kabani ba ko kundo nango totala kango tous les patrons ba somba banda ba kundo bana ba simba ndako na bango rien balandaka ba bolo ba koma quartier moko na cimetière kuna mtobeta tolo azate ata ba kundo na Pierre Tombale ngamu ebembe nanga ba kundo lukamu kala bilanga ba tombola so to za ba voisin to za quartier moko keba na vie le kuma mukile memo na distraction to mona kwa yondo likiba ninga na finalité cercueil égalité na mona liboma silangala na miso batu mais soka kufi jamais bakunda ke pembe na bambwa parce qu'il na valeur té akundaka na kyota batu soki liboma kunda na place batu bongo biso batu atakutoza na ngote yo bongo so beta tolo corona ngo e poni mfama na mobola e komi na mwana yebela nazo ko sauter ay ko makamba piaka so mo katele ki makasi toke ko somba lipa na mulongo ozate lokana za milliardaire boteke nga mapa 10 mutu 4 p na bita soki na bana ba vérité on a soma kamoko donc ngeza et ate so za milliardaire mutu mo katele ko leki soki nzale beto ko za milliardaire so kanisi makambongo za ngo budget na banque libumeto etondi oko kita matama neti ba bola pa santike mbongo ezali ka mususu ko vivre ezali ka mususu bozana na ba titre le makambe kendera bien soki yindi to ko makandenge moko na te zo comprendre ko za challenge nana kosho mukinza miladeza na sola miliki pa kola bien ok mabea zoga yo aiza kwata monda matutu nana yina nani na te zo comprendre donc on tient 4e vitesse banzinzi bakokana bango tutaima bango tu ba keke ba o azapo pomba on a des choses à comprendre chemin pour vivre o zamboka moko kwata mokate beti mukili mobimba na ba milliardaire c'est sur makamba quantité ngana temina mulongo na somba lipa $1000 ko penga na $100 na lection pona la lanzala opi kwa dio zonga nango kuna mama mikolo koma lokola $100 na kata zamba osoma nango ni faut bondela mutamboka tekelo manyoko ubia kabelo na somba na ba schéma tona période moko sala attention o eza kwata ero biso tu yebela surtout makamba corona oyo soko tia biloko na ndako kengela ngo ko bima toke ndo subo okuta ba jotoli kandi na tokambo tata lupango ayibi locataire o makamuni so sakana longoli yo sakana o kwate India Pasteur John ce que totali par rapport ya appel WhatsApp ba Viber ba appel nyonso tozo recevoir bazolo bayo ozo mona na te mais ozo biso to o mona na est-ce que ozo banga nini maladie o confiné ba ozo confiné te ko sala confiné nga kunaso lukango po Congo za na passe difficulté à Congo ngata na beli nga corona ngo mafu mais na bité que na senga ngo yelanga pour ebele toza na Congo wa talaka ka batubeli au moins technique États-Unis basali pillage mboko eza numéro 1 na monde to banga ke le kabi omengo le kyoki bitoko le saka batu futaka bien comment population na bango totali soki na Virginie mama na pillage ya tembe to suspend na New York batu bakeko ko tonda na place batek saka ba arme ba buka po ba so arme ba sala ba tapage po nini chômage oyo bakangi epesi bango nini ce qui fait tant mindele misusu pe babomba mbongo te omoni to banga ndako muninga na peinture te luko oyeba na kati soki bango pena bazaka pe satisfait to baliaka to te biso toza ba congolais selo comportement biso ba africain to mi pesa kibolole ya kolelela ka bato nyonso comme si tozaka ba compétent na niveau nyonso or biso pe ba misusu na Congo
bato misusu pe baza na mwa vivacité bakoma poto te me babundaka pe ta musu muta poto pa ya moni akamwe yo awo ça peut challenger c'est ça lelo yo poto ezo engagement ko sunga ba pays nyonso comme si ba onde baza monopole ba numéro 1 oui po basala ba makambo to kama rende basala ba fise makambo belé ba na avance la technologie mais n'est pas dit que na nyonso nde baza supérieur pe ba conception tito mitika ti suka soki ndenge nité corona eye corona ndenge yo moni corona eza maladie bimi lokwa na Chine ndenge se propager mbaramo kangi batutu oui et ça peut battre bazo ba contaminer mais sur l'andi pe na d'autres part comme si c'est un peu mystérieux comme si pe kolo mukili atimbali ke to pesie tamulai ya ko ndako kipete ma yem ta chabi se poto répondre invitation na mukila cha to yana mukili to kuta nyoso to sepela to so kolo mukili to pese mu Congo elle m'a pas tali ndenge bazo tiara biso na l'église changer to moni ke zo ya moni ke to zo to ça mais to zo to saté lelo ba tuming ba fana l'église au kene l'église atadis na quartier plein to zo yo kamate ya mais to zo pratiquer ngote siko a meti kalki na to ndé to zo sambela na hypocrisie ko kanga ba frese na monoko na ko mema bible mais na vérité to lingi été sikoyo na ndenga teleli na ko so bango koma yango moni pe selo ba tutenga ndenge korene bimi echelo kibo chemu kiloko la frame frère ya brisque to yebaki te bimi boum Eco Live Africa TV bazo landa yo bana Londres bino moko boyoki Emmanuel na Paris Miss Raphaël na Paris Dede Mukusa bino moko bozo landa ke pasteur ye moko azali ado pesa peut-être bino boza connecté te na minute bo se connecté ba masa nanga Yannick Nzungu se connecté ingénieur Gilit Mambweni se connecté en tout cas pasteur ado pesa pasteur yo ozolo banini pembe nangai mais yo lobi coronavirus ozo pesa maté ozo te bana Londres bana Issa mais entre temps yo ozolo ba pembe nanga moins de 2 mètres en plus au tata masque te danger te danger ezali et ko zala ono c'est les devoir et pesa melanga na sala ce qui nous monnaie que boza malade be boza nango te bozo banga faki pa boya bozala musika tant boye ce qui fait boza sir ngapi na za sir mon problème c'est nazo sala devoir et pesa melanga na sala na sepelaka mingi na soda ya kufaka na front ta zanga pete mais soko kupona ko dépendre du pays et bembene balata ngo drapeau direct général on se comprend donc tant que solo bawa to soko ko édifier bato ebele ou peut-être bazaki na arrêter ko comprendre na ba o ba comme ça mukilo ko ba mesana ba ngonde ba kenyango catch lelo ko reni mi brisque ko le surprendre ba tutu mingi lelo ba batami na banda ko partout tela ba ninga ko aux États-Unis to bulaki ba comme si le pays numéro 1 au monde ba ko za na danger en s'arrêter par rapport à besoin to zana ba manka ndé baso ko service loi ku tout tanto plus pire que les États-Unis mais basali pe mabete ba ko si loi po et prévenir biso to ko na danger mais tala ba to lula to kende kuna ba liaka bien basali pillage likona mokate va te na famille yo ka conseil te tala makambe ko siko lelo yo biso pe ndé ba ko si loi ke kala mingi te soki ndenge nini banda ko belé na ne zakatana ba frigo na ba congélateur te to vivre na manka au moins nda kuna frigo au kota be chango kaka esthétique pas pesa nda ku kilo mais na vérité ça te pas ku ya ku frigo ko kufa au kota nda kuna mutoki makaso sengi mayo microna pompe na biso so bi matemato chama na frigo ezate mais kalami to mona be pas na salle congélateur ya nini ba pourquoi misi mutu pourquoi ba tamena nda malidi comment comme parisien bamba na frigo pourquoi comme parisien frigo donc on peut dire banda comme se faut faire attention ya omoni ke loi oye kwei et biso tuna ba manka lelo mbanda ko miso ba profiter za la kate ndako mususu mona kutu po bo tondo mona penda abo kei bana ba fufu na bino ndunda nde ezali mususu ba mabo omoni awa fufu ezali me mutumtana tomso na etona kwa moi likabu nae siko beta calcul na ba no vrai et belé tozo vivre na kisesa to sali ba 2 à 4 5 ans provision za la kate somoni provision ya fufu moko etikali na ekolo ce qui fait bo lambaki ou bien mutango banga batiele ma fufu ayena muté batikela me e okoma tongo te il faut balamba mais sikoyo kao to kweleli ba tu peux Congo ba vivre na makaro compagnie te moko yebi qui sait ça to vivre na orge ce qui na chelo ngina mo inde sans fra lipa ebimi sikoyo ba te ba coup de mer bazalaka avant azonga ndako ali sabana il faut chelo ngina mo tanga bimaka na moi ba kopa likolo nde sa kanga bambwenga mike sachet zonga ona bisa yo ndeko to boite to kwesi loi pour na kopesa kilo na pays to prévenir ba to kufa na danger te siko avenir ba kinwa nyonso bazaka na Kisasa to bi Congo ndeko nanga na biso frère kota na ba quartier yango na lobaki moko pe to zonga makambo ezaka kala na tangu ya
c'est là président liboso penza wana to salaka na boko tanga komba ba orge kingani te na biso que ba chef du quartier bazalaka pe bando que nous pesa ba rapport na ba commune pour na kotalisa ba dégâts na ba danger sur ba famille pe na quartier bien na ba salongo neti lelo yo okotala balabala mususu ndeko nango monika balabala na musika kota kutoye bango mona ba vérité kota na mapango zo ndima teke bato bako na place na ndimita ta nyau na lobi mbwa kutute nyau ya mpoto nyau ahuti poto soko kote na ba quartier musa fandi okuta nyau na tonga bijambiki nyau pena ami bomi Pasteur John, Pasteur John. Balandi ani ya Eco Live TV. Bino moko bozo yo ka Pasteur John nengazo pesa par rapport à la situation actuelle. Bino moko bozo landa. Na utozo Pasteur John tout à l'heure na utozo appel ani ya petit nangai Glody Kambilu nani na Canada. Auto yebsanga pillage et ça mabe nani na États-Unis. Pillage et salami bato bazo bima o mona bato moko ba responsable mais azo piller azo iba parce que akomi na suka. Yo zo mona confinement soki ça mina kini a opina ko lekande si on a solo baté confinement wana ndeko nanga to lobby bien pour te prévenir mais ba dégâts o eza awa na kisasa et l'équipe peut-être ata confinement ngo batu misusu baluka ko mi jambi ka tellement ba banga ko mi bomesa lisumu misusu baluka ta ba kutana mu pepe ngo abela na azo ke na epotique makamba démarche yo ya vie et l'équipe kaka batu misusu bazana kisasa mo so mitena kitala tala mi yina na zo bana ba vérité pour vivre dans qui ça on a le bac pour recevoir ma parole quand on a balabala quand on a quartier quand on a ndako au monde ba condition to vivre on dit mateza inhumain mais comment bozo quoi ça sous loi au bébé qui ba tu futa marate ba sala kate ba zo nyoko maneti frère mo kapsa inga pasa na fanda na maluku côté ce qui antenne nationale ce qui a le on a le bac ce qui a elo na ce qui antenne ce qui nini alobi pasa na uta maluku fona ke musala ti côté ya na centre ville kuna côté ba ya kuna ba côté na bino kuna ba njili ba limité ba wapiti gombe pasa na sala ka pa ba libanais ceux qui bendien na bimaka par jour na 2500 francs ndeko nanga il faut foutre transport na les combien soka raté bis ya musala ndenge me ba camion minene wana il faut foutre au moins combien pas commanda parce que ce pas faire ndeko ka sali tu va finge goigoi oh na ki goigoi wana par jour 2500 francs betango calcul il faut 30 jours na ko kata transport na ndenga ko liela kan o mateke to tourner en rond mon frère makamzu to lobaka oui ka ekwei to zo ba frère ba condition vie au to zo vivre nango na zo ko bisa tam susu confinement o ndenge ye e ko talisa peut-être na ba mboko to bangaka o mona pe ba vérité po ba baka ni ne prophète ce soir au moins que ba américain modèle babimi ba piakel ba ko piende ngo lobinga pe batindelinga na moni natali na kamwe États-Unis mboko etonda nyonso bango moko ba pied pe ba moni ke libumanza les na conseil te babuki sikoyo awa et sikoyo ba to futa mapenza bien te na biti ke gouvernement c'est compétent gouvernement force na ndenga so bomanzo te pondre ko résoudre makama mboka mais écoute une pays na panto yo moko yebi n'était ce comprendre mais conditions que to zana ngo frère loi oyo ekwei toko sango toko batama toko vivre comment tikata mikolo yo nanga to pousser na âge siko bana mikie ndeko nanga toka no bana mawa mwana mukie aibaka teke papa uti ko luka mwana mukie so moni papa bika ke mbongo eye siko bete calcul yo moko papa wa pekisi obima bo faina mwana est-ce que libu mwanzala mwana ko ba ke ba pekisi to bima yango papa pa fandi zo salate to liani moni ba dega siko biloko na ko salema o remarquer ba gafo e bata o esale makamena moi modération pour to mekalo ko bouger yoka to kanga ko remarquer to ko ba désordre de mon ko kama pe tata lopango yibi locataire na te so comprendre na comprendre Pasteur John ba msi ba so ni nombre na ba ba zo ngwa charge ba style c'est pas tika la l'aise Pasteur John yo na moni so banga na mwasi na yo te ko banga ezo bangi sangate na zolo bango pe na vérité pe na so ko banga ndena sa mission na binote donc que micro mission ko sale maté pour tous dans le système ya confinement ya corona to batama non ngana za libre frère na biso ke corona na zoko se prévenir na pesi ndé ba pesi li loi na banga mais ko banga vie ke pona nga non ngate mna senga ko ya pona ko kima corona likamusupe zwinga na kei et c'est normal le coup muka to pesa na nzambe nda sala biso le to solo ba mutu mususu pour mona kutaki na corona na balabala na mutu azana ngo penza frère azuté mutu mususu taso kima danger na ba chaque fois ke ba lokolo apota ko batela ngo mingi mena suke ko betse pe libaku et sambuso na suka pe tout moli pota yo mo pe excès de rolenga lenga ngo mingi pe ko ba danger na mona mutu mususu ndenga la tel ba masque ndire 6 ngabo sa zana pota ngata nde casque masque
Tanga ça pendant casque à masque quoi bata moto pour éviter pour nous revenir. Oui, mais d'autre part mon frère, nous avons ce conseil. Nous avons bangé la mingi selonga bato bazali banda côté corona pendant so ravager makasi. Biso a tous na température épais makasi. Biso moi comme martine ba 38 degrés ba 40. Corona ko sala mais et ça le rappelle pas si peut linga pendant place moi makasi té malgré tout et ko sala. Mais ba pays ko tous ko na ba Italie. Tezo na babo yango tezo bazo ma unin ko bo yango na nina kinke moye osala le côté corona yo ravager partout azo kipete. On comprend bien. Donc au moni ndeto sola wana corona na ba Italie bande ko bele ba benginga. Balobi a pasta tozawa to kangami me danger ça. Parce que bimende n'était pas seulement ba provision tozana ngo er mo makeba ke bazo kanga kutuna amande. C'est ça, na ba Europe partout ndenge surtout na France, ba Belgique ba ndeke bele ba sakuna combien ba kangami kuna bato ba sunga ka bato ba en Afrique ba ba bimeyate. Mais n'est pas dit que ceux qui corona ça biso se to kanga nanda ko libela muto non. Na ko biso conseil moko surtout na kisasa loe ko ya tina 100. Mutu soka kanginza na kati moni ke yinde sana kulia te. Akondima bima ba kende ba kangata na ba soda akende ko zwata fufu na kashobe balie ça quand même akanga na prison qui a ça na robata ma corona akufa donc comme le la ventre famé donc tout ça partout que États-Unis nous peut exemple car États-Unis mboko o ele ça batu nyo c'est mona que ça danger tellement des populations vraiment ba ko ina danger ba ko piller bongo awe sika au danger le cas des gens ndelo ya on comme si tout ça ba nos frères conséquence alikambo on a ça chaque fois à to priorité que ba contrôler ba périmètre comme si arrivé bando ko mapembe na suka ba sinyo balobaka na bible tato tia tembe to yokaka bandi ko sako kende ko kisama mutu moko tandi maka ko kufa po azana no meba ke liyo peso ke zue ratakate lokola corona ye ate kuti yo na ngate me ndingi zo sala na banungu nungu ko monde nzamba so la ke keba fin du monde kalate na ko pe ko signer corona bima lokola po lolo lisolo corona et tiki mna moko masolo ba solo ba arme nucléaire o arme nucléaire kuna batombaki banga beta ngo ko panza biso lelo tous les pays ba fandi nya ondre ba ndeke ba kimiko pumba likolo pa monde lisa sebeti mutu nyosa melami nikamba corona komi série comme ça tuna union Palestine na Israël bayokani likola corona et keba ndenge yebo danger ozomona makamutu il faut keba ke frère même yo nanga pesa zalaka so lamuki na tongo ato pirater ça ta ba sinyo batimusu basala kana paka et on nzamba linginga po ebi danger te ngamu tu na tambola ki côté moko na moni comme ni na moni solo moko be comme ngana solo ngaku na semtanga mama na ngai na kutena corona seulement na yoka ki ya moi compliqué le acide neti compliqué le neti ngabi o feza corona ne bandi banga bona ndo puisa na le kangomba ngana tele moto kuna ngala bi solo na bangese ya moto na sutu ko donc ne batumba pine ngabi ya chance ça sur la pine ngaka ti sur la corona non mais retourne mama na ko na yebi si oui ezana na éviter ce ça pona ndena okilaki pona ndo sentir sur les habits c'est de toyoka maintenant comme côté mon okilo na moni milinga te mais seulement ngabi au corona comment si se fait dans la boisson na corona te ça pine ya on a ça chaque fois qu'il ndeko nanga na pesa biso son conseil ko bomba to pesa batu faute te misusu bazui tant ko bomba mbongo te batu misusu ba vivra lokola canal ya ko l'excellent mais bango moko ba tia profession te ba misusu pe ba vivra na bazo ebele ba bomba batu misusu ndo mona ke lokola coca vivra ndem tato du jour alala kana nzala te mazaka pe ne konzo ko bomba te mais arata kapete nete so comprendre schéma azwa kana ye et kokisaka ba peso journée na ye na muke azui so za na posa po batu misusu pe akokarate komi kanga tembongo konzo mazana na posa bien ali eloko malonga dikole konzo abomba poko mituna angambo okolonga naza na posa kolelo ko likole konzo kaka na bomba mbongo to boite batu minyoso tu basema na vipe zalaka ne konzo mais naza bisa fille basambo oye ba jeune fille mususu bazala ye po ali penza fa beta tout na nini na 15h akepa ya libérer à moins $10 azongi a sauver par les Mexico confinement mutabimasa te bien soko le bibango ba bongo mibali ba baby comment biso c'est to baby pour diffuser côté partout na okengela na yo mikolo fosa kerel so zana mali pelala bono kota bino biso ba to kumisa dia ba diata bandaka na to zana challenge bino to koka elala na kokate fufu etebi okotiebe mayo yo okolia fufu babuka to mona pena mfa mabuki fufu azongi na maya moto okoyeba
on a mécana non mécana yo zo kena ko si zo mécana obandeki likiti moko komiti na demi-finale ko zo mécana oh ça peut aller au sofimbi libumo zo ko ça peut aller saka na vie okoyeba o corona tokoyeba bino ah biso de bata kwata toyebana biso de to signa ba restaurant to l'exception mabumu to bino de boko tondisa wese mikolo po boko kite boko yeso na système bo changer régime libumu bokoyeba Eco Live omoni nanga moko nazokoka suste Eco Live Africa TV nanga moko nazokoka suste bana Paris famille Museke Americo dollar kitanga na États-Unis bino moko bozo sentir mais sanda bino moko bozo mona donc pasteur à côté na 5e vitesse avant na 5e vitesse do kundula makambo bonanga moko na nini do ba schéma ezo bima donc nanga moko na sala schéma na électricité na comprendre était schéma wana na schéma 1 schéma 6 nazo ebate ezo bima na ba schéma nyos natanga pasteur oko conclure ndenge nini par rapport ya ni événement oyo te ko conclure ça ke nde ba pesi ki mutu to keba mais ko keba ngope e comme logo igete soko zangi nzala okanga di mupo soko keba to kuto kufi ya muni ba mikolo ya mutu to azana ma bikedi na ekeba ko kendo nix atapa na machine pembeni ta ko yibo bikedi o comme l'air mo ya danger tale tasi mbokele ka bomengo ba piller mokate kanga batutu et puis na remarqué les États-Unis mikolo c'est confinement le ki makasi bon na habité so basi batimbela ndenge biso to timbela ko lia bambwa na habité so na États-Unis batimbela bambwa po mikolo kuma même les États-Unis bambwa nyo surtout pain ko sitre mbwa ki akosa ba ibinga mbwa nanga milambi yo moko yo mikolo yo keba tambola kana kwanga na kisasa na kisasa calamité na koma ko to contre système lokola confiné zoya lokola confinement zo na kisasa ngana moniti mikolo to ko tresko ba puku pona remarquer ba puku anda ko ba koma minene lokola to liaka bango te ba na fier lokola confinement ye bokoyeba mikolo to ko lexa bien na moto o koto na bula cochon o leka na moto na basiki manganga ya likolo poza na zaite ekoyeba na mbwa betaka tola lia maka na baluba ba lia ba betaka mbunda lelo mbunde kufa mbwa tika makolia si basila okoyeba mayo toko to ba dossier moko to timbela puku to timbela nyau to timbela mbwa to timbela puku poto moni me ko ba lia bino te ko ma tetine banda ko bato bino bosela to yebela bino pelo ko confirmer ya to timbela de po mokato ezoya yemoko maka meso bebati mikolo faut timbela vraiment conclusion na zonksiki de onanga ko banga maladie te banga nde ba instruction ba pesi po tembra ne kenge sukola maboko mbalebele sukola neti mwana moka sai papa nai papa otochuka maboko mingi be pupu eja wapi pupu yo papa yo oso betere ne maladi ko pecha pupu te papa yakicha pupu bombe nga pupu tala naze bisa yo o esa makambo ezole ko ezande kuata ya ona bisa ke mikolo yo partout ke ne sukola maboko soko ti 10 magasin sukola maboko 10 fois mais nga solo ba chaque fois ko senga ko pesa na mbote ezana kudi mais ko senga loboke ko ya kaka sikoyo to ko vivre comme biso ba kisasa to leka solidarité ko kabana kisasa ko mindele tek mutasombi seka sola mbaye moko so mabo awa soko bimika libano munga na lipa deja shikito ndeli batika ma sa changa mukokoli taka zo pousse betina katikati est-ce que bo kabana corona te yo moko témoin so beta kalkina ndengo lo koso bo koti biso maki après to zana ba provision te lo koso ko ya na niveau 0 ngam ne biso to zande ba corona na kati ndako donc pour na lelo donc on a vu que na lela bino tout fort Nzambe apambola vraiment merci à trop il fallait que na bisa bino ka ke période to ça donc nanga to za na vie na ndenge ya stratégie bino pe bate ba nyongo botika na ko senga baninga mikolo po danger ça kimi na Nzambe batela biso avolo bimana tongo zonga kumisa Nzambe ato sambela kate keba danger un jour to kufa ya on a biché que bo s'abonner massivement na chaîne na biso ya Eco Life Africa TV ya on de base donc on a bibo s'abonner na katia Eco Life Africa TV pour se battre tolia peut na catégorie confondue système mikolo de zona kata combinement auto so bata mabiso tuna keba covid-19 mais ngape na so ba diffiter les kanga yelanga covid-19 ango tselanga tana papier tinanga na avion na bimisa tana western
bato bana poto kofi koto na somo ngo esa mekundia ba doute tindelanga kofi ngo tselanga tana monnaie gram to na western na bimisango na benda tana zolo na kende poko mi jemi ka babina ko tali fe pona mo difita afi bana balekinga nyonga mamela le tungi singa na sama na quartier yelanga kofi na kende puis aussi malade yango okoyeba na monde entier ozana fio yo moko pato ken miko sino si kofi na beli kofi bo mona makambuti tala na za kwa mwana moko gâté 100 na quartier ni na kofi na COVID-19 okoyeba biso toluka succès nzamba pambola na lela bino tout fort vraiment na pesi mbote na ngai na ndeko na ngai oya présenter na ngai ndeko Kebanga Kitambala sans oublier ndeko na biso na caméra frère na biso Sylvain ndeko na ngai Stéphane oya na sima caméra vraiment de ba vrai Joe nzamba pambola na pesi mbote na ngai na ye moko William Anona na Strasbourg papa na 14 gosses umela sans oublier na pesi mbote na Priska, Estelle et Boanguillon. Sans oublier Matoufofa Anna, Mel Parfum, Batika yo. Yé pende ba parfum yo en gros en détail tout dada. So betika plus 33 75 39 030 94 wa mobimba. Sans oublier Côte Gisino Batika yo tempote oumela dada. So beti plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba. Na pesi mbote na yemoko Adèle Mboui, maman na Christophe, Oumela, sans oublier, na Pessimbote na Blandine place au Zabatika yo, gros bisous, je t'aime, Kita Mouké, yo Zabaz, na Pessimbote, na Ndeko Nangai, Emeko, États-Unis, vraiment, Batika yo, sans oublier, Mimi Aïko na Cape Town, na Pessimbote na Yemoko, Miguel Zola, na Pessimbote na Ndeko Nangai, Bafou waza na Allemagne mama nanga merci nzamba pambola yo na pesi mbote lisusu na ndeko na ngai couple nzinga sukidi na Caroline du Nord aux États-Unis bo umela vraiment na lingara bino fort na pesi mbote na ndeko na ngai version papa national na Ukraine sans oublier mais c'est Faustin batika le pe na Ukraine base na lobi ke tolia pétésia biso nyos bo s'abonner massivement na Eco Life Africa TV eza chaîne na biso vraiment nzamba sunga tolia pete base na psi binoka mikolo corona ekenge lezo keba mikolo ko kotsa dringue beleka belete fufunde za lebele tamba na kima nzamba pambola po keba santé basanga na ngote nzala mukolo na mwana muke ezana ma différence mais ba nzala mukolo penda ta kangi defa bana muke soke leki ozana danger confiance zo pesa kaka nzamba sunga biso to kufa te yeba ko toso ba pesi ba instruction na pays sukola maboke belebele yo yebi kokuta na muninga mingi te solo na feke kenge po yebi dégâté ko pia pe confiance bi pia te oye pire ngato kola banda bo mwana tanta ko sana malade à transmettre yo baba kufi na corona ba jean pas tumsute pa ba pire ndi magite papa okuta nango e kenge nzama pambola de to kutani balasima merci à tous. Merci beaucoup. Balandia Eco Live Africa TV. Tokomi na suka émission na biso to atterrir. Na pesi mbote na bana Londres, bana États-Unis. Na pesi mbote particulièrement na Bruxelles na nini na makima fwana ya ngate batanga kombo ne pamba ya ko tindela nga $300 na euro na poko yo. Donc ya ngate batanga kombo ne pamba bilo museke. En tout cas, bambota trop, bana Londres, bana Kin, bana partout, topé si bino mbota. En tout cas, bo za la brancher na chaîne Nabino Eco Live Africa TV. Eco Live Africa TV, mikolo de base, bokomona autant de numéros ya schéma, muta tactique, Pasteur John, bokomona ba numéro ebele bo za la brancher, botika la brancher. Donc pour la lelo, to suki wana bo la numéro msusu. Dans quelques heures. Voilà, merci beaucoup, Pasteur John. Merci Nandengo Pesi biso ba schéma, opesi ba tactique. Yo fongola ba to ba bulio, muto yo spena soki au lobby, ba to comprendre ka vraiment. Te to suki penda bien, na ba ka ndeko bina mape bien. Numéro nanga ba yebeza 084 75 18 112. Na zongeli po na bord pour bonne compréhension. 084 75 18 112 et ça peut être dans WhatsApp vraiment plus 243 84 75 18 112 tina WhatsApp tina tout na zapenda OK vraiment na zaba tout na le chaque fois bo s'abonner massivement à la chaîne Abiso Eco Africa TV
yango nde pende ezolakisa makambo ebele live nzambe apambola vraiment merci na ndeko na nga vraiment kitoko. Merci mokonza Shema, merci mokonza Shema.